Bonjour, bonjour bandeko na nga ba congolais. Eza ngai ndeko na bino awa na Kinshasa Ibrahim Kabila. Naye lisusu lelo liboso na bino mpona depuis ba evenement oyo elekaki nazwaki temps ya kosolola na bino boye te mpona koyebisa bino mpe makambo ndenge nini eza kokende. Boyebi nasengaki mort ya Laurent Desire Kabila, donc jugement na ye esalema, oyo azali moko papa na biso. Et puis nasengaki lisusu biso bana nyonso ya Kabila Laurent Desire tosala test ADN mpona toyeba na bosolo mwana ya mzee nani. Et puis troisièmement, soki toyebi, il faut bayebisa biso papa na biso atikaki tonga nini, eloko nini atikaki, mpona aza pe na bandeko na ye, bapapa leki baza, batata mwasi baza, bana bazali, basi na ye pe bazali, oyo basungaka ye na baliki na ye, po mutu na mutu azwa ata kamwa eloko moke moke ezala na mémoire ya ndeko na bango, mobali na bango, papa na bango. Mais boyebi bino nyonso, nakoki koloba lisusu te, nazonga nsima ebele. Boyebi ndenge makambo elekaki, ndenge batindelaki ngai bato baye koenleve ngai. Ntango baye kotindela nga bato baenleve ngai, bato wana nasengi bango papier, baboyaki, oyo eza te nini. Bon, malgré bazalaki makasi mingi ndenge babandi yango, bayaki bamaîtrise ngai. Chance ni tete koganga na population bayeba, elinga kozala eloko mosusu. Ntango naye koganga, population ayebi ke bazwi nga, nde bakendaki na ngai epai ya Général Kasongo na province. Tokomi wana, natuni bango question, nani afundi nga, plainte eza wapi? Ozela moto yango azoya, aza wapi, nasali nini? Nde bayaki kobimisa, namoni kaka baye na plainte moko, batindi yango na telefone, baye koyebisa nga o Mugalu nde atindi plainte. C'est vrai, sikoyo soki Mugalu atindi plainte, pourquoi bokoya boye na désordre boye? Bon, naye kotala, namona plainte yango, moto ye ayaki awa te, nde eza nde ya flash. Botala na telefone na papier bozoyebisa nga, bake kofoto kobimisa yango rapide, baye nango. Bon, toleka wana, tozala un peu rapide, l'essentiel toza nango besoin. Toye kokende rapide ndenge basalaki makambo na bango rapide rapide. Bomonaki parquet pa nakomi kuna, bapose nga baquestion, natuni na bi ça va, problème eza te, nga nakoya na babiloko na nga nyonso ndenge ezali, jusqu'à ce que namemaki jugement na ngai ya kolakisa ke naza ya solo mwana mzee. Et puis nayaki na passeport na ngai oyo Mugalu apesaki ngai yango ntango tozalaki na Lubumbashi, après savoir kosolola na ancien président de la République Joseph Kabila. Po babengaki biso nyonso famille toyaka, ngai nasengaki oyo yanga, mutu na mutu abandaki kosenga na ndenge na ye. Ngai nasengaki yanga, nalobi basalisa nga nakende, bapesa nga moyen nakende kotanga. C'est ça. Azongiselaki nga réponse, ancien président Joseph Kabila alobaki bokotala yango na Mugalu makambo wana. Nde Mugalu ayaki kopesa nga passeport na 1000 $. Apesi ngai, nde nakendaka kotanga, nakendaka Kenya, navandi kuna papapa sili, nde ti nayaka kozonga lisusu, nalakisi passeport na nga. Sikoyo esengaki nini? Bana mboka boyoka, bana Congo ba diaspora boyoka, esengaki ke ye Mugalu aya tosala confrontation biso na ye, nde boye loi esengi. Juge, magistrat abengi Mugalu, azoya te. Soki aye amataka kaka likolo, nga moko nayaki lendi namoni amati kaka likolo, akiti na ye, aboyi koya kokoma epai ya procureur. Nga naokanisa baobenga nga, babenga nazongi mardi lisusu na ye, même chose. O azoya amati kaka likolo, akei avandi na yo, nakoti ti epai ya ntango koreklame na ngai ekomi makasi. Nde avocat moko namonaki avandi wana, magistrat alakisi ngai, abi te, avocat ye ye abi azoya, topesa ye 30 minutes. Tozalaki nanu na 13 heures audience, rencontre ezalaki ya 13 heures, biso tozalaki déjà 16 heures, nazela lisusu 30 minutes. Ah, tokóma déjà ba 17 heures wana, ba 18 heures, bureau bakosala nini? Bakokanga. Nazongi, mais nazwaki décision na bi oui, ye nde afundaki nga. Lokola afundaki nga, bato oyo balandaki nga ya kokanga nga wana, esengeli na général Kasongo afutela nga biloko na ngai wana nyonso oyo baelema na ye bakendaki kokanga ngai, koenlever nga na babiloko na ngai nyonso, bafuta yango. Soki ke ezali bango baza plainte wana, lokola Mugalu nde ayaki kopesa bango, bayebani eloko nini ya kosala. Mais ngai naza kuna te na makambo na bango. Ngai naotala nde justice, bazongisela nga babiloko na ngai nyonso oyo bazwaki. Et puis justice alandela ye mpona plainte contre enlèvement, extraction, et puis na nini na eza na banini mosusu natali wana na komite, mais ekozala naza sûr na publiaki plainte, bomonaki yango. Eloko naza kosenga yango wana, bazongisanga na bato wana. Et puis eloko mosusu nasengaki epai ya président, nani, magistrat, nasengaki magistrat il faut apesa biso, ngai surtout, réquisition, et puis atindela famille nyonso réquisition, bato nyonso baya, ezala ba Joseph Kabila, banani baya. Et puis ayebisa Mugalu, mama wana na papa wana oyo ya ngai, ye Mugalu alukelaki ngai, baya po tosala ngai na papa wana na mama wana test ADN. Naza prêt. Soki nasilisi, Joseph Kabila mpe na Jeannette na Zoe baya basala test na Mzee awa, tomona ndenge nini baresultat ekosalema. Et puis test na biso eza te tosalela awa, il faut totinda yango ekende étranger, basala po to ezala tricle te. Nde yango eloko na koyebisa bino toza nango pour le moment yango wana. Seke esanga ekoti mobulu, Mugalo akomi kokima magistrat oyo ye moko ayaki kotika dossier, akomi kokima, donc makambo ekomi mobulu. Eloko ya misato na koloba ezali sécurité na ngai. Na lance appel lisusu na garant de la nation, garant de bon fonctionnement ya constitution na biso ya mboka, Félix Antoine Tshilombo. Naza kosenga, mon président, naza peuple na yo, biso nde tovotaki yo. Soki makambo ya boye ezali, beta sete kaka ndenge obetaka wana. Toyoka yo oloba, ata oza mwana mai na ngai, ata oza pire ngai, mais soki oke ya kote na justice ebengi yo, okokende korépondre. Monsieur le président, nasengi protection na yo ezala. Mpona nini? Chaque fois soki naza kokende kosamba, baza kofiler nga na bato moko non identifié, baza kolanda na bajeep moko fumé makasi. Vie na nga ekomi ya danger, peuple congolais boyeba. Mais ata ndenge baosala bongo, baobangisa ngai te, naozonga nsima te, naobanga te, parce que nayebi cause oyo nazoréclamer eza cause juste. Nde yango eloko na ngai nayebisa bino, bino nyonso, misu na bino ezala na justice, botala ndenge makambo oyo ekosila nga na bango. Baplainte oyo aza koya nango, avis de recherche oyo azalaki nango, auditorat, eza ya lokuta, eza bajeu na ye Mugalo asalaka ntango babandaki komanipuler justice. Toyebi makambo na bango bien. Yango kutu babandaki koempêcher biso ta wana toréclamer badroit te. Mais awa naza koréclamer droit, bana na Mzee, famille na Mzee bazonga na nzela na bango. Ezalaka kaka motu moko akobima na famille, atelemisi mpona bato misusu mpe bazwa droit na bango. Sino te, soki oyebi kosenga droit na yo te, eza na moto akosengela yo droit na yo te, eza na moto akotya yo na badroit na yo te. Bacongolais, nasengi bino merci na soutien nyonso bozosoutenir nga, merci mingi. Et puis nakopesa bandeko na nga nyonso na Katanga mbote, bacamarade, bayaya, bapapa na biso nyonso oyo Mzee atika biso na bango kuna. Toyebi papa Kyungu, merci mingi papa na ndenge ozoyebisa bato verité, oza témoin ya solo. Ndenge tata mwasi shangasi yango Kibawa, tata mwasi na nga Kibawa bandaki koya wana, tozoya tozomona yo papa. Napesi mpe grand frère Moïse, yaya na biso, toyebi azalaka na motema malamu, Moïse Katumbi na Lubumbashi, merci mingi na basoutien na yo ndenge ozo éclaircir bango. Boya mpe na Batanzanie, oui, c'est ça, po lokuta kaka ozalaki awa, biso toyebi yo yaya na biso Moïse, mais bakomaki koyebisa biso o aza congolais te, nini te. Toyebi ndenge ya bato wana, toyebi ndenge basalaka. Grand frère Moyambo, merci mingi na soutien na bino. Bolakisi ngai ke naza leki na bino, bokoki kotika ngai te. Merci mingi na peuple congolais. Kasumbalesa, Mokambo, Sakania, Likasi, Kolwezi, basoutien na bino nyonso naza kozwa, mpe Lubumbashi et puis Congo mobimba, soutien na bino, surtout bandeko na ngai ya Kinshasa, merci mingi na bino, soutien mingi bosali na bandeko na ngai ya Est. Naza koyoka basoutien na bino, bandeko na ngai ya Kisangani kuna na Équateur, tout nyonso, Congo mobimba, merci mingi, merci mingi. Nga ndeko na bino na kolemba te, nazokontinue na makambo ntina suka. En tout cas, tolandela makambo ndenge esengeli, justice esalema, test ya ADN esalema nde eza problème. Babilobaloba wana eza na ntina te. Bino nyonso boya boye, toyeba ndenge nini tosilisa makambo. Nasengi kaka protection na ngai, communauté internationale, badroit, baorganisation ya droit de l'homme international, nasengi bino mpenza bosécuriser ngai, bosécuriser ngai, miso na bino ezala likolo na ngai, mpona naza kose retrouver pour le moment na insécurité totale, totale, totale. Nasengi bolandela makambo, justice esalema na bana ya Mzee, bazwa badroit na bango, mort ya papa na bango esalema na ndenge ya bien. Nasengi ambassade ya États-Unis d'Amérique boprotéger biso, bolandela mpe procès oyo ekende bien, mort ya Mzee toyeba eza bacrime contre humanité, bolandela yango. France, Belgique, botika dossier eza, ezala boye te. Malgré nalobi na lingala, langue nationale, mais eza na bato bakoyebisa chaque ambassade na balangue na bango oyo bayebi. En tout cas, merci mingi. Naza awa, naza malamu te, santé eza malamu te, nayebi te eloko nini basalaki nga, mais nakosenga na procureur, il faut nasala mpe batest ya bamaladi, mais kosala yango il faut nazala na sécurité, po ndenge baza kolandalanda nga bongo, nazoyeba te balingi nini. En tout cas, merci mingi na peuple congolais. Makambo ezali wana, tozozela Mugalu na plainte oyo totikaki aya arépondre. Merci mingi, la lutte continue.